Bandeko mbote mbote bisika bozali na sika nyonso bozolanda ngai ngai ndeko na bino Simon Poso olobi to nzeta moselu kataki erengundu kaka mwa monene tembe esili bajalo bakufi bafo konte mpe bakufi lala lulala bulu yeke bataria abisi kotaki bandeko nalingi mpe naloba likamoko ekweli biso na communauté congolaise ya ndeko na biso héritier wata nayebi te soki boza courant ya makambo yango akufeli 4 personnes na famille mbala moko eza pasi héritier nayebi seko ndenge nasololaki no kaka ke nabaki no courage parce que je ne sais pas comment je peux te dire ezali nzambe apesaki biso tous les familles là bango nyonso bakei alobi na ngai mpe na nani chef d'orchestre na ye grand frère na ye pa kufaki tous les bato wana nyonso atangaki bango je les connais mais nayebaki bango bandaka na Kinshasa wana mais quand même je vous souhaite vraiment na souhaite vraiment courage héritier nayebi keza pasi toyebi eloko tokosala te parce que nzambe apesaki biso tout bango wana nyonso ye pas une tout est grâce oko nayebi ke héritier kosala mwa pasi tout mais sois fort maman na likambo ekweli biso héritier wata namonaki ntango ozolobela nga ozoexplike nga ça m'a fait mal vraiment yango namonaki conversation ekomaki vraiment moya kolemba parce que ezalaki déjà pasi bandeko ndenge tozawa ndeko na biso héritier wata akufeli 4 personnes na mbala moko bandeko balandani nini je ne peux pas le dire tout bandeko ayebisi ngai ke boye na ba grande sœur na bandeko ne misusu wana bakufi famille moko bango nyonso ndeko na ye vraiment parce que biso comme ote nani na yo bino boyo wakala bandeko na ye nyonso parce que c'est lui qui m'avait parlé que eza boya komeli nga pe ngo na WhatsApp to bandoko solo na ye mais to sala ndenge héritier na sengoka courage na souhaiter bino mes condoléances na famille mobimama héritier wata et uti pai na ngai ndeko no Simon Poso lobi to nzeta moselo engundu ka kamnya munene tembesili yango na nga pe na lingaki na lekisa na mwana ba émission batu musuba koko yeba te mais toza éprouver parce que o pa koko zala na temps akoko benga ta héritier wata a souhaiter ata mes condoléances ça va te faire bien parce que ba yeba mutu na malamu na tanga passe totokisaka biloko me mokolo mungu ezangaka mutu ayebaka te otala na kati ya ndako onaki na mungu eza te mama ezali kwa liwa mokolo yake yebanaka te otsaka mungu wana nabosani mungu me nayebaki mungu eza liya mpesaka ndenge wana yango wana toyebana mpe bato bosololaka mpe ata nini ekesali mpe bien bobi héritier mbote mwa boye to bobenge bokomeli ta bosouhaite ta mes condoléances mais aza mwa perturbé parce que na tango tozo soigner vraiment il était pas posé pour na maîtriser les kambu ya famille na ye bango nyonso nde bakufi wana héritier courage soki na sisi émission na oleka so na sona bino na ye bandenge makambo yango ekomi na niveau nini parce que nazokomela ye tozo soigner mais namonaki mwa connexion soki omoni baconnexion ya bamboka nde ezaka ya kebanyoka soki mpe ekimaki soki mpe etikalaki na satellite baconnexion toyebaka te yango na moi qui moi relation ekatanaki wana na ye menga na souhaite vraiment héritier courage vraiment mes condoléances vraiment sincèrement et pas écouter panangai ndeko na yo toujours on est toujours je suis toujours là na souhaite mes condoléances na frère mobimba courage héritier wata information na moni bandeko mingi ba ko landa ngo pe ba ko benga yo o baza proche no ba ko bengo yango na nde na Alexis moi et mission na pona koyebisa bino bandeko to banda lisolo na biso lelo ezali likambo wa mama to lelo sona ndonge ndeko na biso mwasi azalaki na ndako libala na ndeka kizalaka azalaki na mobali sikoyo ta bazalaki mobali akina mingi Kinshasa yesiko ndeko na biso mwasi atika leki na Kinshasa kaka andinga balinga ba bingesi akana projet ko benga yi nzoka pe yepe ndeko beau frère na moso akende ati il faut tout ça là tout benga ndeko no pour matala Kinshasa condition Kinshasa mboka ezali kola danki mama mutu kwa lia yaout so pa akata mutu so ta sala ni yaout pa ba ko division na 30 parti ndenga zo expliquer abi ko lie comment na ba relation tala kaka mwana mwasi pa bonga bongo te to ça tout bengi ça ye aya poto ndeka boyimi nde bakamgo ezalaka bayipi kosala tu wana ndeko na mbosa ngape loboko moko mama loboko moko esukula kelongi te mais ndeko na biso mwasi loboko ne moko esukoli longi pona ni konduka kuluka kaka yemo yango na bapoto alelo bandeko ko lingo zala yo moko te parce que omoni bandeko na biso kala basala be rebelle
boni kozala yo moko na ezaka sute benga baninga na bato mo équilibre. On ne sait jamais. Yo so mona lene lobby to yebi te mama mandat de l'état pezalaka retraite pezalaka yo linka kozalaka yo moko ozalaka yo moko to boyi na biso te mais ezaka manque de volonté pour nous salango. Donc na biso pas que na motema moi ma azosam outsama mbongo ne na fokolo ay malembe ti ayeko sala to ayeko benga abina mobani abité tout ça tout comme kandano na yebe na batukuna na aéroport ndenga izalaka na kolesa bango basenga motaboy yo salaka bienga pe na basada bu poto benga ndeko na biso wana ndeko na yiwana mwasi leki ndeko pa mwasi ay mbana ngasala makanisa malamu ngakuna na susi mingi te mais yana susi ya leki na esa no basebeka balamu pe basana babo yebi. C'est même si on a fondé, il a pu me fondre yi. Mboka za ya kokende likolo mama makambe bando yinda samindo mbasi semeki nanga kala. Makambe bando wana papa. Ndeko na pa ekozwa mona mosala pese mpe mbongo nende ngezala monda abia mbana katala onga na kokina ngo yango yupi sala tunde ngo lobi kuna olesa batu kuna aya awa epana biso. Mobali na ba beti mutu aye ko sala tu mwana ndeko na biso na mwasi aye poto leki naye nsoka ndinga bandoko ya mwana mwasi wa akina zeni ya nani biso na bino pe to yebite na beba ndoko ta César Manzambi na Afrique du Sud bana ya collège Boboto mayele to na mwana César Manzambi mwana mayele mwana kave mwana ngigoto solo ya presque savubu mama makambo ibade papa mwana mwasala pa yi siko yitanga ya ko mvana pe mwa pana ba mke si ba yiko piseka ndi ba pesa ba foyer ba nini yana mwa una muno ndenga bia yandika na zaki awa na yaki na zemi buyu suni basemi de habité yana kina mbaya na moyen na sali zala kité moi pe la longla zemi mote makamo pe tango ko yango bia problème zate le quoi pe wana zemi sala bien le quoi beau frère par exemple français a déclaré moana tek pe zala na ngoti papa na pe mwana mwasi wana nsoka zemi wana ndenge ndeko na biso na bandoko loba zemi ya mobali ya na ye ubebisi suma solo mwana mwasi yo muta se sacrifier pour na yo l'ami fidèle à Zanika Jésus. Parce que ça, c'est mec qui était mouton, au camarade mouton, à botter dans mon badi, non, au te cousine, au te camarade, les qui n'ont pas botter mal, pour n'a eu ça, rabino, ma mission, et ça, n'a dit moi, maman, n'a eu pas ma, ou mouté, ma naïté. So, quand fille a caillou, ou yé, ma déni. Yaya, ma lame, ça, côté, n'y a surtout té. Ça, n'a eu ça, rabino. Ma mission, mon le côté, pas si moi, n'y a pas de ma bé, côté à côté, n'y a sur ma mobile, ne pas go boum, maillot. Mwana non pas koko boma ima bese kota depuis ki pomba tembe na tembe ngai usuki sa depuis ki biso mboke kufia abetse kota ki ndeko na biso la be asonde bana yipi mama uyi bandenge nini mwana mama na yuko pono okoma na niveau wana na yipi na ngati est-ce que ozana kimia fumana motema azakini na kimia batamu fuma batasamu fititi basana bango ozolala na yo pe muta salelo sacrifice abinisi mukanda na ye abengisi yo nzoka ndemo yo tsako ya mobali na soki na kisita nzoka buzanga na bino mwasi na mobali tango zolongola bilamba wana est-ce que ndoko sa si wana mobali no vraiment obono ko sentir ndango no zo solongola bilamba bofu côté no tel obono ko sentir nini est-ce que za ko mela drogue to ba ndoko tso ba tsaki volume na masango sokele nai soki kana voix normal ozandoki sokolanda o zando ka mwana mabe parce que na lobi bala mambo pono wimo kolongola bilamba okoma na niveau wana bokoma tina zemi seke zali bala kala bakanga kite tango ndeko na mosika bi eza ya kala ali pasi mona koyeba ngabe eza ya kala mama pono kolongola kaka balongolo sutio to kaleso na minute seke moko ozaki na koro wana seke mobala ne msopa atsaki mwa mbongo ndena ngabi abako amfiyo bana kangani batabonga bakokobuma yokutsele pe poison. Parce que l'on a salé déjà bon mieux. Moi, moi, ça l'a pu bavandia, bah, puis c'est qu'il faut y en a, mon bal, on a pas ça au kende, papa, bah, déclarer, bah, déclarer zin. C'est un peu bah, déclarer, papa, bah, il faut déclarer zin, oh, moi, n'a pas comme au kill.
mwana mwasala bisabu mwana bazuya na ndako bazokende nzoka ye fi wana bazokontinue ka bolingo na semeki na ye mpona kozala bongo okokona nivo ndenge wana mwana okokona nivo ndenge wana mpona nini asape mutakala mobali wana madaida batakala madaila bata hope sante batakala bata ria ya bango wana basalaka hymne national bango wana batakala bata sembe compagnie Marty Zaïrois compagnie Marty Belge bango wana bata sembe batakala bata ya mbuta abi mutamba asape mutambuta lomi bata kopolo kopo bata mbuta lomi na nzonga bango wana baboya pongi ese fungwa miti mutakala mibali ya batsamu fumwana batamunani keba nyoka mobali ngopasa keba nyoka yepe mwasi yepe fiongo so mutakala oba leki na yona asape mutakopolo kopo bafie ba madailene bangosuko ba madailene azape lubakini mobali pe lubaki batakala kala chona semsomo batakala batu batekela lumumba piso batalelo batakala bata mandrandele bago wana we oya ibi mandrandele bana kichasa solo ona lobi olba pasimu yope mandrandele ekira ba mandrandele bango wana babese kotaki osungite osungita kiete batakopulukopo muyaya na babengyo na bambongo na biso apasi oyo okokomana nifwana ponani uzolongola bilamba wana olongola kaleso na sute ko mitiki nindengo ozo sentir ni pa na yo moko mwana mama la mi fidèle azani ka jisi moninga malamu tala usungi to tiki ndeko no tala ndeko ndia ko mlokola mutabeli liboma usungi te mana bala mambre likamsoke zuyote o mwana ngona ngoma meyeso ayo tala dede okokoma tina niveau wana pono koma na niveau ya kondima sekondinga mobala wana mama bakanga ka mwa site ondima ki ngata ngalo ngabi bopia mwana bali fotite mwasi bako meko ko bate ya bofu so meko na fune pa ya ezalaka wanvia ka yana bino motea mabe jalo fobor moko bo fobor basa keba nyoka basa mandrandel basa kala ata unatali kangaja sa mutakala asa mosa abe rian asa be sumu lubakini asa susu muta bata semizeti basa chobolo basa chobolo chocho bagwana basa kopolo kopo basa buta lombi na tsunga bagwana elongo ne ko bima kuna basa ba mandrandel bata kala wa kutaba ba désordre ndingona na momoyo ndiko na biso na pa mwasi wana ya kubota basali pe banini omoni ka biso bata songi tu ya wana ni bisaka bino sala kama lamu mutu mususu oya kosunga oko yebesi oko bimate bande kuni ba yebo yebesi bande batu kaka soki pe ba semeki soki pe ba camarade ka de totamula babengi camarade babengi leki na babima yo siko ozo continue sona yo tilelo okotika mobala yana yote parce que batu si ba yeba na bango bato ba mona ka batu miso ba mona na ba ndeko ya mobali ba yebi yango siko ndeko mobali nde mutaye ko yebisa ndeko nadi tangu ko ba diskitaki oyo ozobenga ozofinga yana biso mobulu kasi mobulu nkasasaka na bandi bino ni asaka na kata famille na bino abi yana comprendre na bafrase wana te ana kata famille na biso nzoka na kata famille so bota na ngai na leki na ngai ya yeba kana tsina te muta yeko fungulele likambo wana camarade na ye camarade ya camarade na ye ya semeki ne muta yeko fungulela ye abino yebite leki nonde basaka bobaka mwasi na mobali mwana wana nde ba déclarer mwana solo abi pasi mona na ndinga na kotonuso ngabi na Dubai abi pasi moyo pe ngabi Dubai fendinga ni te abi yana ninga ni abi pasi moyo bakana ninga ne kokomisuku ngabi ninga le na Dubai ngabi Dubai pe ninga likamande mo ni swayo bana mama obiso likambozo to mona kaka abi pasi mo na tuna ndiko na ngai abi yali kambo se sala bona sala ni
likambo esalamika sasa ka mobali na ye ifatuna aye pasimo arépondanga sec natuna mobali abi bongo siko mobali siko alobi bongo siko na sani amwana na ngapi ngabo zwa ko bandi ko biketi lelo mwana mobali wana zana ndako mobali ya fiyo wana bazwa azwa ndako bakoma vana leki na ye mais il faut ça abi pasimo na tika na swana te mama kufa na souci mama biso tanga so biseli kamwa na koka shoko na te mama kufa na bobo mimboka abi pasimo na tuna kanite mobala mema bilo siko bakome na bana mibale na leki na ye baboyana love iso continue bakome na bana mibale ngabi kasi ba mibale wa kala wana te bato babeta na batoka na batakala asa mutalelo abeta na batoka na batakala bakibonge bavie kibonge abeta na bango basaba talelo batakala bata mandrandel bango wana te batuta to bandoko ya basuki pene sho bele wana basuki ya mombombo bele batakala wana te ngabi mwana mbalo wana mwana ndeko nango sitika pe mbala na mutalelo te mutatekela alanda sengi mbolo kwa kangi 4 mois kufa na pema asa mbala lelo mutakala mutaria ngabi linyoko ba chasser batika yeyote asa mutalelo te ndeko na biso tikala na mawa ndena zepsa bino mobala kinda na ye na mwaso ya est-ce que sungi siko conséquence est-ce que ba osation motema ko bengi sabato famille wana ekozala to ekozala apasi mona tuna kati abi pasi mona ngolo kola rêve moko boye nzoka ndinga bana kokoloba nanga ko pressenga na tina bon pona balis leki nanga ya nzoka zaki na poja le kamususu ngabi ete ya bino ngabi ete ya bino bibishi botonga be okarima me mwasa pembe ngaleki taba mobali nelengi masomo William Skabe ya mwana nga motema babisi kotaki nango ndona bisanza mwana katikala bulu yeki akoma mutaria pe yeba sape mutaria mwasa yepe mutaria batatango ya ba mandrandel basa ba mandrandel bango batakala batikala lumba pisho batakala ba fie batsa mouvement na batatsa mouvement batatsobolo tsobo batakopolo kopo pe bataria bataniekese bataniekesa za mutalelo batakala bangonyoso na moyepe fie ngo mutakala na kwa zobota na mutakala mutakopolo kopo basa ria ipasa mutaria batasenz bata rock santere na yemno mubani bangonyoso bata rock batakala batakala batasembe bakamarada RV bango wana batu banoko ba petit confiance ya kasavu banoko tina bona na lumumba ba ko zule ba pigeon bango ndeba roya na pona ba so ba intérêt ba fia na mibale batakala mutakala bande ko ndona biso sukini ndengwana asitikana ne kakamu leki na ye wana asubota na ye libala ti lelo ezali bambula peso kili bala pe basokola abi pasi mbazana monti lona leki nanga bande ko to salami eloko c'est salami la mwana ete ya bino parce que tant na yaka ba misusu ete ya bino merci